topesi bambote belé na bande kona biso surtout to zuli baku to zali kolanda na les 4 comme qui les 5 continents to le sur na présence na biso na ngolo onzambe asali biso Yesu aza bolingo Yesu aza boboto Yesu aza na compassion belé yende na nzela na ye to koma bana nzambe asala nzambe a toujours apesa biso maloba na nzambe to kabula yango bandeko tozuli baku toza batne sengo ndeko na ngai maloba na nzambe sala biso bolamu sa maloba na nzambe to ko vivre ndeni ona moi na c'est tant que bana na pe basali na yango toza na thème onze ma pesi biso lelo thème na biso intitulé la marche de Dieu pardon la marche dans l'amour de Dieu et du prochain. La marche dans l'amour de Dieu et du prochain. Yango na thème za mapesi biso to kabola biso non so lelo ndeko bongisa motema na yo bongisa ami na yo maloba na nzambe so bongisi motema te oyo wana mato elekola ngonga moyevanda motema ezate mais so bongisi motema na zo to bengi ame tango zali ko na mato eso ko kita moko na ame yango ebote bombo mapesa biso bolamu mais to bondela po to kabola thème oyo na inspiration za mapesi biso na nzela ba ya Saint-Esprit ya pesi la passage biblique to kotanga na thème oyo. La marche dans l'amour de Dieu et du prochain. Tobondeli. Na kombo na Yesu Kristo na nguya mokonzi ya bakonzi kono bankolo mokonzi elanga oyo chef suprême ya église chef suprême au membre de corps de Christ. Kolo merci pour la occasion pesi biso to kabula samalamu na les 4 comme qui les 5 continents. Nazali simple instrument nzambe ngai nazali nani naloba na part na yo soki molimo santo asumi ngai te tika te molimo santo oza déjà au rendez-vous oza déjà na plateau oyo oza déjà kati na ngai oza déjà nasengi omimonisa bandeko na ngai nyonso o bazuli baku bazali kolanda biso partout dans le monde na mission honneur pour l'esprit molimo santo joie place joie contrôle ba âme na biso esprit na biso e ba corps na biso les scènes sanzoto afin que maloba nyonso tout o makati na ngai e kamba mango molimo santo asengi direction na yo Saint-Esprit au nom de Jésus na ju autorité pouvoir puissance ko benga la misano sur Satan e ba démon ba sorcier musika plateau musika émission pe musika banda ko bandeko na ngai o bazuli baku bazali kolanda biso na sengi na kondima au nom de Jésus amen. Oui bandeko na lobaki toza na thème onzambe accordé biso asa biso grâce to kabula biso no lelo la marche dans l'amour de Dieu et du prochain kotambola na kati na bolingo ya nzambe pe ndeko na yo oyo aza prochain na yo ya solo bandeko eloko nini tozomona na tango na biso bato ebele kobanda basali na ba ministre o bazokamba mangomba kobanda ba ministre même na kati na mangomba toza na bancienne toza na badiacre badiaconese toza na bafidèle o tobengi bandimi eloko tozokomona okomona bango balingaka nzambe basalelaka nzambe babi nalingi nzambe liko nalingi ye nakaba nzoto na ngai na bapriere nakaba nzoto na ngai na baenseignement nakaba nzoto na baexhortation nakaba nzoto na baretraite na baveille po te nalingi nzambe wana nayebi ke nzambe wana atindila ngai so masiya mwana na likinda akufa na ikulusu mpo na ngai yango na ngai nalingi nzambe donc ye marche na ye ya kozala mosala nzambe alingi nzambe koleka mwasi na ye koleka bana na ye koleka bafamile na ye mais ntango mosusu na kati na lingo bakambaka quelque membre alingaka bango te o wala mosala ndenge nini quelque membre alingaka bango te mpo nini o bafrère wana bango ntango topesaka bamakabo bapesaka te bafrère wana bango ntango topesaka badimi bapesaka te bafrère wana bayelanga bakazie masanga te na ndako bayelanga basaki ya semoule te basaki bamakarton makabu te donc nakolinga bango te nde nakolinga oyo bayelaka ngai chaque mois ou bien chaque semaine ou bien chaque 2 mois alléluia mais quel amour etant que mosali comment yo mosali okabulaka bandimi oyo bagrand poisson bango nolingaka bango nopesa baposte ya minene mpo nini bango bapesaka yo baenveloppe bapesaka yo biloko kolia basungaka yo bamosusu bafutelaka ndako bamosusu bapesaka misolo chaque année bapesa action de grâce oyo bapesaka te bango okolinga bango
ndenge olinga bana te wana zeli amour nzambe te donc marche na yo tanke mosali marche na yo za dans l'amour de Dieu te non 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 wana ekomi compliqué ekomi contraire Yesu Kristo oyo alakisa biso bolingo oyo etikaki nkembo na lola Yesu Kristo atambulaki dans la marche de l'amour de Dieu Yesu Kristo ndakisa na biso modèle na biso ye azali fidèle fo tomekola ye Yesu Kristo ayaki na se awa akabulaki te alingaki mokili mobimba ndenge balobi na biso na mokanda tomesana kotanga na Jean 3:16 nzambe alingaki mokili azalaki na bolingo monene atindi mwana likinda Yesu Masiya akufila mokili mbimba tant tozoba mokili mbimba tozoba banyama te banzete te bosete bambisi te mais tozoba bato bikelemu ya nzambe biso tokelema na maza nzambe Yesu Kristo azalaki na bolingo wana utaki pa papa atalisaki bolingo andimaki etika nkembo na lola kuna ba ange baso kongumamela ye azalaki moto monene na kati na lola mais ye na se asincarne na nzoto na biso pour amema masumu tala bolingo wana atamboli dans la marche de l'amour de Dieu atamboli dans la marche de l'amour de Dieu Yesu Masiya yango wana alingaki biso fe tomekola ye eloko nasepelaka nango bayekoli mpe marche na bango ezalaki dans l'amour de Dieu mpe du prochain bayekoli bango bango bayelanaki te balinganaki po maître na bango azalaki na bolingo na bango mpe bazalaki na bolingo maître na bango yango wana bandeko na ngai teme oyo elamusa biso la marche de l'amour de Dieu et du prochain mosala nzambe ministre okokabulaka te na kati na lingomba marche na yo tanke ministre marche na yo etanke missionnaire marche etanke visionnaire pasteur principal okokabulaka te lingomba marche dans l'amour de Dieu linga baproche na yo oyo ozali kosala na bango okokabulaka te ntango mosusu na kati na komite na bino bosala komite moko ya basala nzambe mais na kati na komite wana boponaka olingaka kaka ntango mosusu 2-3 olingaka bango te non marche na yo eza malamu te na amour na nzambe ntango ozolinga nzambe obiki nalingaka nzambe yango nakabaka nzoto nanga 100% na bapriere na baretraite na baveille na baenseignement nalalaka te fo naluka nini nakolisa bana nzambe eza malamu olingi nzambe mpo nzambe apesi yo mission wana apesi yo mosala osala mais linga siko bato oyo apesi yo bango bandimi linga bango sans condition linga bango ndenge bazaleli sans condition mais soki ono bacondition oyo bato bapesaka bagrand poisson bango nokolinga kaka oyo balatisaka oyo bango nokolinga kaka yebaka marche na yo eza malamu te dans l'amour de Dieu mpona prochain oyo aza moninga na yo ozokolinga ye te ozali koyina ye contraire ezosala bape mingi na bandimi basali kaka te na bandimi koma division falaka na kati ya église eseke kristo akokabule na kombe biteni ese kristo aza kaka moko atika lingomba moko mibale te ye moko chef na kati na lingomba yango biso nyonso ali etache na corps na ye nana mwana nzete te nzete amanga bino betape bokangama na nzoto na nga te bokeluka nzete mosusu bokenda kokota na nzete asavuka non nzete amanga bitape nyonso ekangamaka na nzete ntango mpe babota bambuma nyonso ekangamika na nzete na baflere na nzete bambuma na nzete mpo aza ye nzete ye azali chef ya betape nyonso tu chef ya bambuma chef ya baflere mais biso lelo oyo ekomi contraire division na kati ya baeglise donc marche dans l'amour de Dieu eza te na prochain tolingi nzambe mais tolingi moninga na biso te ndeko mwasi ndeko mbali oyo tosambelaka na ye alléluia yango wana eza très important totanga passage biblique alobi na biso na mukanda ya Matthieu chapitre 22 na verset nango 36 à 40 eza molai mais tokozwa kaka 2 versets awa be 3 versets balobi na biso ezalaki na mutu moko azalaki docteur de la loi yakendaki na Yesu atuna ayoki baenseignement Seigneur Jésus concernant l'amour ndenge nini mutu oyo akomi mwana nzambe oyo akomi mosala nzambe yango akoza na bolingo ya bandeko na ye ayoki non donc elekili ye mo pas avec docteur de la loi mais non nazalaka docteur mais docteur oyo aza différent na ngai
abifo nakende kotuna seigneur wana natuna docteur wana ndenge nini azolobaka bolingo eske na mibeko nini eleki monene. Alléluia. Alléluia. Oui, na verset 22 tozali tokotanga passage oya ya 36 abi maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Maître, mobeko nini eza monene na mibeko nyonso tu. Yesu atali ye, ayebaki motema na ye, ayebaki posa na ye, alingaka yeba po ateimaka bolingo tolinga bandeko na biso ndenge tolingaka Nzambe, tolinga Nzambe na tolinga bandeko na biso. Alors on a verset 37 kaka na Matthieu 22, réponse Yesu apesaki docteur yango abi tala mutuno tuninga réponse na yango. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Abi mobeko liboso yangoyo onga na pesio na verset 37 linga Nzambe Seigneur na yo na motema na mobimba to na âme na mobimba pe na âme na mobimba pe na makanisi no nyonso tu. Do soko lingi Nzambe mobeko liboso soko lingi Nzambe Nzambe balingaka te na bibi kaka te. Nzambe balingaka na kati ya motema. Do soko lingi Nzambe lingai na kati ya motema na mobimba pe na âme na yo. Do motema na yo to âme na yo elinga kaka Nzambe. Eliba te keno olinga mwasi koleka Nzambe, olinga mbongo koleka Nzambe, olinga mbwana to nya ono koleka Nzambe, olinga babato na yo bavino koleka Nzambe, olinga makambo no koleka Nzambe, babisi no koleka Nzambe te. Abisoko lingi Nzambe linga na kati ya motema no mpe na âme na yo. Pe na makanisi no nyonso tu, makanisi no fota saka mi pa Nzambe. Bola mo Nzambe asali yo, bola mo Nzambe asala kati na yo, donc makanisi na yo Nzambe fazaka na première place. Ata kosala likambo nyonso songolo soki nini mais Nzambe fo okanisaki ntango nyonso tu na première place. Abi mobeko liboso yango wana abi yoka mibale Yesu abi yoka mibale yo docteur oyo tuninga na 39 yoka mibale et voici les seconds dans ton beke voici les seconds ya suka pe yango wana ya mibale pe ya suka mosusu eza te. Abi voici les seconds qui lui est semblable ekokaki nango tu aimeras ton prochain comme toi-même. Dans verset 40, de ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Alléluia. Yesu alobi moni otuni ngai mobeko nini eza monene na mibeko nyonso tu. Yesu alobi ne makambo mibale oyo soki otosi yango kaka okangisi les 10 commandements eza facilement mpona otosa les 10 commandements soki otosi kaka makambo nyonso mibale oyo linga Nzambe na yo ndenge yo linga Nzambe na motema na mbimo mpe na âme na yo mpe na makanisi na yo. Donc lesike pesa corps âme esprit na yo epa na Nzambe. Tika Nzambe aza na première place na vie na yo. Linga ye koleka lipa, linga ye koleka kwanga, linga ye to yo kaka ye. Donc to bio linga ye yo kaka ezala fidèle epa na ye oyo elingi sala nzela kotendi osala na sepla na apôtre Paul. Na sepla apôtre Paul atosaki penza makambo tozotanga awa alingaki Nzambe. Oh non apôtre Paul alingaki Nzambe na motema na mobimba na âme na ye na ba pensée na ye ma pensée ezaki mosusu te kotanga kolia buku kotanga ba prière ba jeûne banini pensée ezaleka na Nzambe pe alingaki baninga na ye même oyo bayinaki ye alingaki bango. Alléluia. Azwaki ndakisa Seigneur Jésus. Yesu alobi mibale linga siko moninga na yo ndenge yo milingaka yo moko ndenge yo milingaka yo moko mibeko nyonso mibale na 40 mibeko nyonso mibale ekangisi les 10 commandements soki otosika mibeko nyonso mibale ekangisi les 10 commandements. Donc les 10 commandements eza na kati ya mibeko nyonso mibale wana okosala mabe moko te. Linga ndeko na yo ndenge yo milingaka yo moko linga ndeko na yo ndeko na ngai. Eske makambo oyo biso totangi awa totanga monte na Bible na biso na Bible na biso Bible nyonso oza nango za lingala ya portugais français anglais néerlandais otanga kango te makambo oyo. Mais pourquoi motuna nga na tuni nga na kopesa nga réponse mais pesa réponse na motema na moko pesa réponse pa na âme na yo moko po yo moko meyebi. Pourquoi olobi ke na lingaka Nzambe yo oza mosali oza ministre na 5 ministères
Au Kambapé, Lingombo, c'est visionnaire, pasteur principal, pasteur titulaire. Mais pourquoi lui, au Linga Ganzambe, au Sala Ganzambe, na Molende na yo, au Pesa Kada Misolo na yo. Mais pourquoi si koyo, bande ko mosu na Lingombo Linga Bangote, bansien mosu na Lingombo Linga Bangote. Pourquoi si ko baza prochain na yo? Pourquoi si koyo, badiakre, badiakoneze mosu, au Linga Bangote, tant au Kabolo ba poste, au Lukikutu, les Sungamoli Monsanto te, au monde au Pesi ba poste. Tout pesi badiakre bansien mais bamosusu basalaka mosala te bamosusu oyo bapesaka misolo bapesa soki nini bango olingaka mingi non bolingo wana nandimi te eza ya nzambe bolingo wana nandimi te yesu kristo alobaki na docteur de la loi te yango wana ndeko na ngai ntango olingi nzambe linga mpe ndeko na yo condition eza te na intere moko te e yesu kristo alingai biso na intere nini ntango alingaki papa na nzambe andimaki tayaki na se akufilaki biso na intere nini tofutaki yesu kristo eloko nini wafuta niongo masumu na biso tofutaki nini topesaki nini me alingaki tata na ye na motema na ame na ye na bapense na ye yango omoniki ntango nyonso tu anosala mokano ya papa na ye binonono oyo nazosala mokano ya papa na ngai nyonso naosala mpo na ngai moko te papa na ngai mtaotinda ngai nazoyoka papa na ngai azalaki kosala volonté papa atindaki nzambe lokola mwana ayaki na moi na se tomoniki bayekoli mpe bayimitaki apôtre Paul ayimitaki bapierre bayimitaki bajean bayimitaki bana kosala mokano ya papa balingaki nzambe na kati na motema na bango mobimba mpe na ame na bapense na bango yango bazalaki na réussite tomoniki ntango nyonso tu bandaki kosenga na nzambe andaki kokokota bango makambo andaki kosenga meme na kati ya baguérison meme na kati na kolia na kolata bana na nzala te nzambe andaki kopambola mpo nini bazalaki na amour balingaki baprochain na bango balingaki bato baki na entourage na bango bazalaki na banguna te na benemi te yesu alobi non yesu alobi non ngai nakoyebisa bino monguna ono azangi lipa apesa ye lipa dola sika elinga ye ndenge azali monguna azangi ma epesa ma ya komela azangi chemise epesa ye moye biso sikoyo na ntango na biso catastrophe na bangomba na biso baeglise de réveil na bangomba na biso division na division, séparation na séparation, tribalisme na tribalisme. Wapi amour ototangi na mukanda oyo ya Matthieu 22 36 à 40. Wapi amour et c'est toza na amour nzambe ata tolingi nzambe bongo muninga na yo prochain na yo tokanga na bakanda na kati na ensemble sœur na sœur balobanaka te frère na frère balobanaka te frère na sœur balobanaka te mosali ozoteya sango malamu oza ministre na kati ensemble ozokamba église mais bato mosusu olobisa bango te na kati église bango bapesaka te bango basalaka boye te non quel amour oyo bazosenga biso donc laiseke marche na biso marche no ete mosali eza na amour ya nzambe te mpo na prochain na yo olingi ye te oza na amour na ye te yango na bandeko na ngai makambo oyo nazokoyebisa biso molimo santo atie kati na ngai tokabula eza très important tolingi togani vie éternel toza na amour ya kolinga nzambe ndenge asengeli tolingila ye mpe tolinga baproche na biso tokabula bolingo te olingi kaka nzambe bandeko no olingi bango te mpe bandeko kaka kati église esika osambelaka esika dénomination na yo mpe opesa kombo le corps de Christ eza moko partout bazwami nakozwa ndekisa en Europe toza na bafrance toza na babelgique toza na bahollande toza na baallemagne me ngombe eza ebele basambela mpe nzambe na solo esprit na solo yango fo tolinga bato nyonso tu oyo bazali bamembre ya corps de Christ tolinga bango tokabulaka te oyo nde nzambe akosepela na biso yango wana teme oyo nzambe apesi biso la marche dans l'amour de Dieu et du prochain tolinga nzambe tolinga mpe bandeko na biso tolinga bango ndenge bazaleli yesu kristo aye kokabula te yesu kristo abenganaka bato te yesu kristo bato to bayaki mpa na ye alingaki bango lolenge bazaleli yango wana ndeko na ngai tala bomoi na yo ngai mpe natala bomoi na ngai eske nzambe yango nalingaka na monoko na ngai nalingi nzambe alleluya me bandeko na ngai bamambraka corps de Christ nalinga bango te bandeko eza kaka te tolinga oyo tosambela bango na communauté topesi kombo oyo biso tozosambela meme na communauté mosusu kombo elebe eloko moko te soki bazali bamembre ya corps de Christ bazali oyo yesu kristo aponi na kati na elanga na ye fo kolinga bango linga bango ndenge bazaleli soutenir bango na bapriere soutenir bango soki baza na bosenga sunga bango
kokabulaka te o église kutu wana alingaka bango te pasteur kuna alingaka ye te mpo bosambelaka esika moko te non eza malamu te tomona makambo wana mosala nzambe ministre ezokritike moningane ministre mais bango nyonso baosalaka seigneur moko kaka molimo moko wana oyo bazokosalela kaka nzambe moko bandimeli mais pasteur wana alingaka ye te pasteur wana asala ozopekisa bandimi bakendaka na église na ensemble yango te bakendaka te mpo olingaka ye te quelle marche ozotambola na nzambe yango oyo abengi yo ese oza mpe mobengami opona bapenza nzambe abengi yo atindi yo tala bomoi na yo ndeko toyinaka te tolinga le reste ya vie na biso nzambe moto ayebi nzambe me tolinga moto ndenge azaleli meme bafamille na biso famille nyonso te moto akosambela na église osambelaka bafamille mosusu yo osambelaka na pantolo mosusu asambelaka na mission bamosusu asambelaka soki wapi me ye te lokola asambela na mission osambela na pantolo tokolinga ye te non etali yo te soki kuna baosambela nzambe asolo yo osambela na nzambe asolo pourkoi kolinga okoyina bandeko na yo mpona basambelaka na lingomba oyo osambelaka te tolinga bandeko na biso bamembre ya corps de Christ tolinga mpe meme oyo nano bandi kosambela te oyo tobenga bapagano banon croyant tokolinga bango me tokota makambo na bango te baza bayina biso te nzambe ye moko ayebi ndenge abengilaka moko na moko na ntongo na ye mpe soki babongo na mitema te nzambe ayebi ndenge akojugele bango me tozwa place ya nzambe te oyo nakolinga bango te mpo bango basambelaka te non etali yo te nzambe ye moko ayebi yango na bandeko na ngai tala teme tozalaki nango lelo tokokabola na mwa ntango nzambe akorde biso la marche dans l'amour de Dieu et du prochain totambola kotambola na biso na nzela ya nzambe fo ezala na amour ya nzambe mpe tolinga bandeko na biso oyo bazali prochain na biso baprochain na biso nzambe apambola biso bandeko oyo tolandi message oyo toyoka totiango en pratique tolinganaka biso nyonso tu tolinganaka biso nyonso tu oui totangi passage moko esunga biso na mukanda na biso ya oui totanga na bolimisi passage yango buku oui totanga na mukanda Matthieu na mukanda ya Matthieu chapitre nango 5 verset 19 abalobi ke celui donc qui supprimera l'un de ces plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même sera appelé le plus petit dans le royaume de cieux. Mais celui qui les observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume de cieux. Awa Yesu Kristo ko banako loba. Banako kebisa bandeko koyoka ye tango zo makambo lingo marche dans l'amour de Dieu et du prochain. Ayi c'est que mutu nyonso tu akolongola mobeko ata moko na makambo ngana zali koloba. Azor basali na ba ministre, na ba disciple, na ba ancien, na ba fidèle. Au fidèle pas amoté, fidèle ko zala ka teke au pasteur non. Tango zali ka né de nouveau, ozana mission ya organiser ba âme. Avec mutu nyonso tu oyo tu akolongola ata eloko moko moke na mibeko oyo nga na pesi na commandement nga na pesi mutu wana yebaka bakokitisa ye bakobenga moke na rwami na bokonzi na nzambe me mutu oyo akobatela mibeko ya bolingo oyo ate yango ndenge ezaleli alongoli te ate yango ndenge ezaleli marche na l'amour de Dieu et du prochain otambola na bolingo na nzambe olingi nzambe olingi ndeko na yo abe mutu oyo bakobenge monene na bokonzi na nzambe akozala mutu monene na bokonzi na nzambe Yesu Kristo ye moko témoin nzambe aeleva ye mpo nini atosaki makambo oyo biso toyali kotanga lelo nzambe aelevaki Seigneur Jésus aeleve ye aza liboka droite ya papa aeleva ye apesa bokonzi ya baautorité nyonso tu na moi na nse aeleva ye satanaki écrase badémon aeleva ye tomoni ke baapôtre balandaki mpe likolo ya Seigneur Jésus apôtre Paul apôtre Pierre apôtre Jean balandaki lelo bazali élevé baza bato minene na bokonzi ya nzambe balongolaki te bazalaki na bolingo oyo Yesu Kristo atikeli bango balingaki moto nyonso tu yango wana bazalaki na compassion bazalaki na amour ya kosunga bandimi na kati na lingomba yango bandeko na ngai biso oyo tozwi libaku tolandi enseignement oyo malgré eza limité na média
biso tozwi libango totanga bapassage biblique oyo esunga biso. La marche dans l'amour de Dieu et du prochain. Tambola na bolingo na Nzambe wana kozala ennemi na mutu te. Tambola na bolingo na Nzambe wana okoyina mutu te. Tambola na bolingo na Nzambe wana okoyina bandeko noti ba membre ya corps de Christ. Tambola na bolingo na Nzambe wana okoyina ba kombo te o ba pesa o de kombo na église kingani na olinga bango te po ba yepa na biso te. Non, okozala na amour ya Nzambe pe du prochain. Nzambe asunga biso basali na 5 ministères bancien badiacre tolingana tokabwanaka te tobunda tokowela nini tokomema nini awo na moi na se. Est-ce que Pierre bazala biso lisusu André bazala biso lisusu? Est-ce que nana asala misala minene kutu apôtre Paul aza na biso atikaka lingomba bamiso bakontinaki mission mais bango bazwi lifuti na bango bakobenga bango bata minene okambo dessus. Nzambe asunga biso ozala matoyo koyoka ndeko na ngai yoka maloba na Nzambe. Ngana zali kaka porte parole instrument na commission ngo epa na yo ndeko ozongo fele yoka bongola motema na ozana bolingo marche na yo na nzela Nzambe marche na yo etanke chrétien etanke musali ezala na amour ya Nzambe pe ezala amour ya kolinga bandeko na yo oyo baza pembe na yo. Alléluia. Kola pambola maloba na ye ozalaki mungongo banonga na nzela ya YouTube kola pambola biso Nzambe aosa biso grâce mbala tokutana susu tobondeli topesa Nzambe merci pour le moment otolekisi pour na maloba apesi biso tokaboli tobondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe malamu Nzambe na nguya merci otindaki maloba na yo na commission na bikela nyonso na bala Nzambe basala Nzambe na commission Nzambe na biso nyonso tout partout na mokili tika te papa nga na sali par na nga na sengi molimo santo a continuer ko sala a continuer ko toucher mitema bato bolingo ozali ko senga biso sur place na ba âme na biso tolinga yo Nzambe koleka biloko nyonso tolinga yo Nzambe to tia na numéro 1 to tambla ndenge olingili pe tolinga baninga na biso bazali ba proche na biso Nzambe kolo pambola bandeko na ngai bo bazo ko sala maka bandengo na bazo linga bato ba bongo la mitema pote lingome za la moko papa to pambo to kumbisio na konimo to singi le sambo au nom de Jésus Christ Nazareth. Amen, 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 amen. Bye bye, bye.